vanité de vanité, tout est vanité. Je suis reviens bientôt. Bilembonyo soit en asuka et soit l'obaka yango ezo monana. Vanité de vanité. Bande ko mabele toko nyataka. Mingi bakufa batika mabele yango. Baye baluka ki po bazwa bomengo. Na yango ne bakufa. Bande ko mokili toko tambola kao. Mingi bakufa batika mabele yango. Baye baluka ki po bazwa bomengo. Na yango ne bakufa. Ndeko ata si pele ata osombi. Mokolo yango yo eko tikala. Bako makolela yo na mandalala. Ebongo bafila eko tikala. Ata lopango ata osombi. Mokolo yango yo eko tikala. Bako makolela yo na mandalala. Ebongo bafila eko tikala. Toutes nos richesses, nos maisons seront consumées par les faits. Nyonso ngengi na miso eza wolote. Nyonso ezongenga eza wolote. Bawela na mokili bakota ndakwa mama. Suka babela maboma. Bawela na mokili basimba kisie. Nyonso ekoleka vanité de vanité. Moi si nyonso, moi si a fo balate. Mon bali nyonso, mon bali a fo balate. Tonti kakolula, bilongo a mokile. Eme mi bele, naliwa. Lelo bateye, si ka baba nganzambe. Bakomi kobanga ba partenaire. Lokola partenaire wana yende mutapesaka mbongo mingi na église. Ata bali 5 femmes mwe basenga lobe na ezali. Kosoka lobi partenaire wana kolumba okende. Yesu azosonga. Yesu, Yesu. Lelo bakomi koteka mayi na église. Mayi ya 500 francs na 20. Passer la tali mbula walobi eno sanina esika ya misaba tu Yesu aboya no mbangu na ofrande no tembule gobeta pomo mili kwa bato Yesu alingi ezonga esika tote ya Yesu tokomi kote ya mbongo nyonso ekoleka Yesu alingi ezonga. Lelo batu bakoko kanisa soki babondeli mpona yo okweyi bademo ebimi nde okoti lola. Kasi kokota lola eza koyamba Yesu lokola mpolo mpe mobikisi mpona tokoti lola. Yoka lisolo oyo. Mobali moko autaka na poto. Alobi nazonga mboka naluka mwasi akobala. Akomi na mboka zwi mwasi akobala. Apesi biloko nyonso alobi nazongi poto. Sima mikolo nakozonga nazwa mwasi na ngai. Sima mikolo azongi alobi na ye kozwa mwasi na ngai. Atala boye mwasi na ye bakati bapota. Mobali alelie na nasali mwasi na ngai boye. Mobali oyo eza Yesu. Mwasi eza Ecclesia. Yesu afuta dote na makila na ye.
kokeri e kotine eklesia e poliganie soni na kate eklesia yesu mama mana etoile mana mission di sali mana la clé de la connaissance tatouage unda wa pie yesu e likola ba tatouage mele ba jima kete la bete Yesu mama, mama, bane Manuele, bana lefe, mama, bate inyo swa Congo, mama, bayembi inyo swa Congo, tozanga lola te, tozanga lola te.